Bonjour les belles dames, bonjour Nabino Mingi. Merci pour la bozo s'abonner à la chaîne Nanga Cuisine Emilia officielle. Merci pour la nouvelle abonnée, merci pour la ancien abonné aussi. Lelo na elbino recette moko ya simple mais ya kitoko. Recette okoko ça on a week-end, sokoza oza na fatigue kolamba, des fois poko ça ila no po okoki po lilango loso, poko kolelango kwanga. To yena recette na biso ya sika na kombo ya dendo bakalinga. Ya kokalinga. Bino moko boyebi dendo. Bino moko boyebi dendo. Eza loko twanaki kolinga kolia mine ya Afrique. Surtout ya kotumba ya kokalinga pe. Mais tellement abiso tozana ba mine ya kotumba te. Toko kalinga yango lelo na ndaku. Dendo na biso tokolela yango kwanga, tokolela yango loso. Na lobaki na dendo na biso tokotia épices ezali normal. Oyo tozana huile na biso yango tokokalingela dendo. Dendo azalaka deja na mafuta. Soko kalingi su mafuta ebele ebotaka mafuta nango susu. Faut ko inviter mafuta vraiment. Oyo eza litungulu na biso tokotia ntango tokosisa kosala dendo na biso kokalinga tokolinga totia matungulu ya mobesu na bato alinga matungulu ya mobesu bakotia matungulu ya mobesu bato alinga matungulu bakalinga kokalinga pe mpona supa likolo ya matungulu mpona ezala likolo ya dendo mpo ezala trop sec te mpona kozala représente mpo ezala bien représenté faut kotia ntango eloko moko bien ezala poisson soso ezala makayabu faut kotiaka toujours matungulu soit otie ba poivron esalaka bien na décoration. Pour na épices na biso toza toujours na paprika. Na expliquer que paprika pourquoi na paprika parce que na la pilipili na tiaka ngo sala moi pilipili na monoko sala bien. Boko remarquer que na zana nini te na toza na moutarde te parce que moutarde atiaka ngo na dendo te na éviter soki lelo bato bakoma otia mais oh dendo biso na Afrique ezalaki na moutarde te ezalaki na biloko normal. Puis tu as un poivre blanc. Après tu as un muscade. Puis tu as un biso ail gingembre. Après tu as un jambon na biso ya chicken. Na loba ki soki na che jambon na che e bouillon na tiaka mungwa suti. Parce que bouillon déjà na mungwa. Soki na che susu mungwa ekomaka biloko ebele. Faut ko inviter mungwa, faut ko inviter ba sucre, faut ko inviter ba huile na biloko ya kolia, faut ko inviter ba épices ebele na baki ba épices ebongisaka biloko te. Epesaka guna biloko, epesaka guna biloko mais bongisaka biloko te. Na koloba ba épices ezaka eloko to rajoutaka po pesa mo elenge na biloko mais yango te epesaka goût ya biloko. Soki ozotumba poisson, ozosala soso, ozosala dendo, ozosala makasi. Il faut toujours kolinga eteke eloko ozosala faut tika oyo mutu ntango azolia azoyoka toujours goût eloko ozosalaki wana tozo nzungu na biso nalobaki bosomba banzungu toza na temps ya sol pourquoi pas kosomba banzungu soki osombi nzungu na yo faut koverfie yango toujours na se faut kotalaka toujours na se faut tala te soki nzungu yango esetumbaka biloko opa yango tozobanda sikoyo kosala kotia dendo na biso tokokalinga yango avant tokalinga yango faut totokisa yango tokokalinga yango kaka bongo te faut tokotokisa dendo na biso avant tokalinga yango voilà. Voilà na tie boye après na tie paprika na ngai ngalingaka dendo boye so nasali boye na kalingi yango na sopi matungulu na kwanga na ngai nalia vite fait oso tuna kolela mwa loso eza accompagnement dendo eza accompagnement eza soso eza accompagnement bino mo bomoni mungwa na nga pe biloko moko moni dendo biloko nyonso eza na ba eza na nini na ba biloko na bepesa minene te lokola ba dendo na makayabu eza biloko ezalaka na misuni vraiment ebele te faut ko invita kotia yango baépice ebele parce que baépice evandaka vraiment te mais ezalaka likolo ya biloko
soki eza likolo biloko esalaka bien te. Munga soki eza likolo biloko esalaka bien te. Biso wana tosisi koépicé, c'est bon. Toassaisonner nini na biso, c'est bon, esili. Tokotiango feuille de laurier pour ne plus savoir tchunga na kata ya dendo. Après to se retrouver sika tango tokokalinga. Après tokutami na deuxième étape na biso ya kokalinga dendo. Merci. La belle dame a tokomi na étape ya kokalinga déjà dendo na biso. Dendo na biso comme kobela. Ezobela vraiment très bien. Bino moko bozomona ndenge ezobela. Ezobela très bien vraiment. On a tokuta une étape de présentation pour te présenter bino dendo na biso tokalingaki ensemble na bino. Merci, à tout à l'heure. Awa le belle dame dendo na biso ebeli. Après toujours une étape de présentation na kata ngo pour na présenter en haut. Ndenge na présenter na table na ngai. Merci. Tokuta étape ya présentation. Ah les belles dames biso wana tosisi kosala dendo na biso. Bino moko bomoni ndenge dendo bimaki. Tosalaki yango ensemble na bino. Soki moto aliaka pilipili papa tie mwa pilipili na ye aliaka pilipili te. Yango tosisi dendo na biso tokati yango bien. Awa tosali mwa semoule na biso ya bien. Kotanga olia semoule te. Akolia pe loso kwanga. Pourquoi pas makimba okolela na ongo pe mais ngalo na préféré na sala mona semoule. Na semoule na biso semoule na biso semoule fine. Voilà, chaque vidéo moko ya semoule. Awa tozana dendo na biso. Voilà, merci vraiment pour na mozalaki wana pour na kotala recette na biso ya dendo tosalaki ensemble na bino. Bino moko bozomona vraiment rien à dire. Bino moko botala vraiment esali bien. Botieka moi pilipili na mopanzi sala moi bien. Merci na babonné. Nazosenga bino bo partager, bo liker, bo s'abonner, bo liker, bo commenter, bo partager, bo ko finala ni cloche pour na ba notification nyonso soki ba vidéo sika ekoti vous allez vraiment actualiser. Merci pour la présence na bino. Voilà na bisi bino, bon appétit. Tokutana la prochaine fois na nouvelle vidéo. Merci, au revoir.